Est-ce que comment expliquer na ba ba centre misusu normal na centre misusu ba matériel complet et ça contenu ya nini est-ce que déploiement est celle malamu vraiment tondenge nini tolo ba polele et ça tricage l'état justice congolais est en abdoué à ko kanga ko sambisa ba aja ya senyo na nyoso o ba tambola ki na bisika o ibima ki ba resultat ya mabe na ndeko jansi ce qui na tangi lio ba défi o yo ba défaut o lingomba na tango za ki na opposition et sali lelo makambo mabe e ko sali mana mboko yo bo ce qui za ki ki IDP sa za na bokondité c'est que bibembe ngaka kufa ibele po ba kondi ya kosala marche na Congo ko leka lingomba wana bazate ndalité ce qui ne ko kadima a sali publication le 31 décembre na ndenge ya malamu te yemoko akoyeba ce qui m'a béé nanya ko kima moninga inanga ake ko sala rebellion ati famiao ayebi est-ce que famia tiki awa bazana sécurité ou bien insécurité parce que petit frère naye aza gouverner donc bref pona ko yimisa bayimbo ka ete to kozonga simate to kosala violence te mais likambo ya ko défendre droit na biso écoutez kala obe bongo depuis maramo ya mapona muyebanda na kendara ko observer mais ya mbongana ke ne ko voter na pesa aussi voilà ngana mwana ya mboka na kotanga komboté na kotanga komboté mais moto nzamba poni moto nzamba voter yenda kobi. Voilà, beauté balandi ya Congo Kimbangu partout bozali en Afrique, Europe, Amérique, Asie, pe na Océanie, bana ya tata Nzambe, bana ya mvuluzi Kimbangu, bae obalinga mboka Congo. Bino nyonso twana ba mboti na bino ya trop to lingi bino ya mingi boye malamu na émission le savoir ekota ka penza na se ke kundola kama e obiso na bino to éviter po to ko ko so sola yango. Wa bino de ko Jean Makesa o azali bongo na présentation et sengo ya mingi ya okuta na biso na bino mokolo mwalelo me kasi pasi pe mawa. Et sengo penza ya li beaucoup plicité parce que makamu o ezali ko leka na mboka na biso etikala jamais ko ko salema. Na ba pays mususu ezali makambo ya soni tonini otoza komona sur les élections 2023 makambo nini oyo eleki tout au long ya vote makambo nini tolo bayango awana invité na ngona mbe mokolo malelo ndeko kazadi tozongise lisusu na tambola kina ba bureau de vote ebele pona kotala banani oyo ba ko vote pe banani oyo ba ko vote te. Est-ce que vraiment ma ponomie au Seigneur a prometté que biso était ma ponomie ko sale ma le 20 décembre et ko sale ma na ndenge moko ya malamu? Oui, selon ye ko sale ma ndenge moko malamu kasi déploiement ba matériel et sale ma ki mo kolonini. Ba ko bomisa ka eloko 4 jours to 5 jours avant. Ba ekole bele zwa ki deja ba congé. Oui, c'est nga ki enseigne a ko installer ba matériel na ye. Mais kasi déploiement est salami n'arrêta. Et ça mis 48 heures avant et na ba bureau mususu 24 heures avant et ça na ba bureau mususu les jours J na heure ya vote batu ba ko ba yepo et ba voter na 5 heures ba ya bo matériel na ne comité. Balala ki wapi? Ba sala ki be kotoni bande ko aseni. Ezali soni pe mawa ya komona élection oyo ya tout oyo très chaotique. Balobeli yango mingi et celle pena propreté vis-à-vis ya ba communauté internationale vis-à-vis aussi ya biso moko ba congolais ni tema moto congolais ako pesa actualité comme si azalaki wana selecha nga moko temo na komona congolais na porte ya bureau ya vote ako pesa moto moto azali banda eteke balobi to voter te machine et baby et kufi or ingénieur ayé na 18h pour aya ko dépanner machine ou ebebaki depuis 15h
depuis donc tant que vote bandi bo machine pe baby non surtout mingi na mo amba vote bandi retard bande ko nganga na kenda ki na ba bureau plus ou moins 8 bureaux de vote 8 bureaux de vote nanga ba na se kuna côté ya gumu na se na bosani un peu à côté ya kitona kuna ngana zalaki na bureau de vote wana tomona ki comment est-ce que batu ba ko voter kuna le gars ki moi moke malam mais kasi na retard toyo kozwa na col mbuku bureau ya mbuku wana batu ba bandi vote 14h batu ba non installation machine 14h batu ba bandi vote 15h à 16h ne ba code pour ingénieur à sa initialisation machine mais code exacte code exacte azo zela bazo sala appel allô botinda code ah passé hein invité na ngande ya koloba pe mingi ba image pe ezali ya komona ndenge nini biso ba congolais to pandi ba matériel siko to voter et bien misa ki mbongo ebele bimi wana pona ba matériel wana ya alors ba voix ba toupe ezali ebele na ba bureau na circonscription wana nyo surtout ba voix ba ezali wana siko ba wana ba kobima to ba kobima te mais kasi to ka analyser awa na ndeko Charles Kazadio azali invité na ngwa mokolo malelo nde na ebisi bino ete na nga ba vraiment esengwe ezala ki te et c'est moi qui ai quitté. Na bureau de vote moko à centre moko na papa Kapi. Ezaki qui vraiment passe batu ba ici 5h ba bani vote 16h. Ba bani vote 16h. Moto abosani a habité député national nini ya ko voter abosani na numéro ya député provincial municipal kutu bazo e baté. Ndeko Kazadi mbote. Mbote ndeko Jansi. Boni. Malam, essayons mingi sous son col malélo ndenge to yambio na les savoir essayons to kundola to pesa vraiment ba imboka bwania pepole ya kota la ete mapona mi oyele ki le 20 décembre et mesi de grâce pesa mais aussi lelo le 21 décembre pour que ba imboka ba koka ko voter na moni ete yo pe voter ki ali boko yango na ezala na ankre de ko jasi ko voter zali le tomo enge veni na constitution na biso kongomani nyoso ya sarolaki asengeli ko voter to pesi bande ko nyoso bazali banda ya mboka pe na kati ya mboka Kongo bisika so bazwami mbote pe bolandi malamu na emission ya bino le savoir oyo zwami na magazine Kongo Kimbangu pamba te yango ekokundwela kabino makambo ya kitoko pe boyebi ekobakisa makati ya makongole. Très bien. Kambo ya vote oyo ngai na votaki mais ezali pasi na koyi koloba na soni te pona koloba ki nazali kongolais soki mabe ezali to finika na nzungu te vote oyo ezali mapona mia liboso utambuka na biso ezala oyo bilan na yango ezali negatif mais musapi na ngai oyo kende ko vote numero 20 au dévoilé au votaki numéro 20 mais il y a un côté là qui s'y souvient de mon nom qu'on se zali dans le bâté. Pour bisika zali, ce qui est beaucoup de pèse à mes yeux, le sous à zoa ma coquille, il y a quoi y'a ba kotamola, kotambu sa bokondi. Moka ba kokonza ka ngola ba nyamate. Ce que zali mokondi, y'a moka se que zali mokondi ya batu. Ozali mokondi ya ba nyamate. Alors tango tambu sa batu. Ye bandenge nini komema bato omoni tango ya kala mapona minyoso na koloba ete lingomba na biso ya politiki ya ngambo wana tango ya kala bazalaki tango nyoso na contestation bandima mapona meta moko te kobanda na be malumalu ngoi mulunda ti kosukisa na Corneille Nanga oyo akomi lelo pona koetalisa yo akomi lelo munguna ya Congo Corneille Nanga Munguna ya Congo. Eh, akumi munguna ya Congo akeko okay, tsangana na bidongolo miso bazali kobunisa Congo. Bango nyoso babunisa Congo. Pona kana tina mosolo na ye akare minye. Na yebite soki. Atomboki. Donc yende ninga kiasa richir na ndekonanga alobi
kuna lisusu te azali Congolais te donc comme une identité mususu alati zambala ya banguna ya Uganda na ba Rwanda bazali ko bumisa Congo yango to ibisi epo na occasion wala ke moto ya yambo uyo akokufa na maloba ya ba Congolais uyo bazali ko lakela nanga mabe ko kende masolo na yete pamba te tata mokonzi uti ko sali sélection yo publication ya CENI to bandako zela bazalaki ba candidat ebele moto alobaki Félix Antoine Tshisekedi ti mozi bo kondi corona inanga nene muta publiaka na 2018 sikoyo boni boni ezala na ngambo ya ndeko Marte Fayulu te nanga se rebele obele na mokuto ya bimisaki wa pesa ki mokondi soni ezalite. Ce qu'on a conseillé, c'est que les Congolais ont fait la mise sur la bataille de l'Olenge, Bongo, Moto, Oyo, Azali contre le pang, ya tata. Ata ko Azali Mwana, Bokeba, a kozwa buka le pang, a ki a simbisi a yere pe a teki. Yango totali si bango ete, bande konanga wana, kota la kat na eboye, Azali na molongo ya bato, Azali ba Congolais te. Donc, ayaki na mission na ye, amoni, mission est simbite, abandi mobulu pour avoir ngati sa ba Congolais kasi tango oyo vraiment Congolais alomi alona maki na politique na 18 ans lekaki azalaki na réaction mon côté abandi ko concevoir politique na mutu na ye. Très bien, alors tokota na masolo ya élection 2023 le 20 décembre ma ponomi ba imboka nyonso tout vraiment bazalaki wana déterminé ya kopona moto oyo akotambwisa Congo. Parce que balobi était passé le qui bisotu oyo tokuta volonté ya ko kende ko voter pona moto a ko tambwisa ekolo. Alors yo moni ango ndenge nini na manyo surtout organisation ya CENI bien sûr que moi koko so ezala ki na comprendre e pamba te ba matériel ezo na DC7 na bureau oyo ya nangaba na papa Kapi matériel les yeux na DC7 donc esprit de mort au balobaka DC7 ndenge ba benga kayango puis ba matériel sous les yeux na catch na taxi côté wana koloba ndenge ni côté organisation et puis maponomi ndenge le kaki lobi on moniti na biloko yango ekumi kokufa kufa mingi biloko ya CENI banda toyeba yango depuis 2006 déploiement yango na ville ya Kinshasa. Et ça, les maganamis tout cas là yango. Ceux qui bas salent les mites tout cas au municipalité, bas zui bas mites tout cas au et bas soudain tout bengi bas kamaz. Yango ne gotan musaga, bilo ko CENI po CENI a zalaki na mites tout cas wanda la tango yakala. Ma ponami, balaya yamu kusala yango te. To sali ma ponami mingi. 2018 ma ponami pe tu ko salima. Oyo tiki biso na mboka, maboko pembe. To défier le roi Moutouté, to engager pe Moutouté pour aller au salam à Ponami. Et le roi Saline au Kadima, naïbisaïe, et ça dit précipitation. Sonny et Bomamboka, tant que vous avez dit à Séni, il y a des gens qui ont dit que vous avez dit à l'hôpital, Namboula, vous avez dit que vous avez dit à Séni, tout ça l'organisation élection. Et Kosenga boye. Le ko la constitution est pesi yo mandat ya mbula mitano. Yo luka maloba nini ya koyebisa ba Congolais. Pona kotalisa bango kokoso. Oyo e ko permettre élection sala nini. E pousa na ata mwa sanza ou bien mbula moko. Po zamba la ya mbute. Très bien. Joseph Kabila bandai kotala. Soki ya mwani kokoso zali abingi. Stratégique politique a créé pas bêtis et loco et simbi population à tabagnon qui n'a mité ma casse et loco en essayant et simbi souka élection sanine et salemi ko pousse et loco et ali ko boyate ko banga pété mais ali ko préparer résultat ya malam tala ko kosu en de ko kadima si ko yo danger permanent et ali et pa inaïe. Pour nani, y'a liboso, casquette, oh y'a bimilaki, n'est-ce pas, oh y'a bimaki.
pour kota seni et komi pe na makambo ezaka pandakala na makambo ba confession religieuse. Très bien. Casquette oyabimela ki abangite atosipe te tango zibo konzi atuni pe te na sala mini pour makambo esima. Donc yé lokola ba monaki ke no asali ali alati bokonzi azui mapeka asali makambo na ye na ndenge oyalingi yango moni makambo maso makosale maka soki otangi kombo ya nzambe ki obuki lokuta nzambe abotola ke eloko aliboso bwanya atiki yozoba atoza na mayele ndenge nini nzambe alobi osi olongwe na ngambo na ngai pe moyena asiste na makambo na yo ezali te ndeko kadima kokoso ya liboso yango wana mpona mokonzi ya mboka précipitation simba boye sala boye sala boye kende boye na mbula na manda moko badongolo miso bazobundisa yo na este kuna depuis azobokonzi ti lelo kimi ezalaka te otala vie sociale bakongole otala ekonomi otala bidio otala boye boye tututu badomaine nyonso wana efonctionnaka mboka armée il fallait adoser. Donc alors bah était ma ponomi oyo moi qui encore aussi conseil à bande quoi Union européenne bah lobby était c'est mieux qu'on reporte en dans 6 mois parce que les 20 tant bande quoi Union européenne bah moni ah milinga mingi ali makasi babi ah est-ce que moi exacte beaucoup ko reporter l'élection dans 6 mois pour que kindi malamu parce que tension ya ba congolais ezala ki vraiment likolo et là koni ni mokonzi ya moka zanga ki maloba ya luzito oyo babengaka yango nini ba parole diplomatie soki ayebisaki bakongole ata na rezo ya bitumba alobi bayimbuka bandeko na biso bayekokufa kuna na este sikoyo maponami mpe ezali na nzela misolo oyo tozali na yango natuni bino mpo mboka bino moto bopesinga bokonzi na maponami na tosilisa bitumba tosala nini soki alobaki likambo wana bakongole misato mine balinga oyosaki te iyo tondimi makila ya bandeko na biso ekufa te alingaki azwa mwa rezo ya kobatama na nsima ya bitumba mesho ezalaki te parce que tokomaki deja la veille omoni à la veille ya maponomi congolais siko tanso azalaki na yango wana ba nzala oyo ye balobi libumu ya nzala ezalaka na matoyi te libumu ya nzala ezalaka na matoyi te emotindi okende koyiba soki akende koyiba te nde a choisir donc moto akoza na tete ya mboka na selon ye c'est ça donc lokola libumu ya nzala ekozalaka na matoyi te yango elakisi ke soki bapesi yo ou bien conseil ya baninga okoki koyoka te omoni bango na esika bazali wana bazalaka na baconseiller ezala ya libanda baninga na bango moko bakonzi bazalaka baconseiller na bango ntango nyonso batunanaka makambo tala likambo ekoleka na mboka na nga talatalatalatala sika awa bino bomoni boni likambo wana auti kosimba inyo afrika awa boye ntango akomi na bokonzi tamulai makambo manso ya bandeki kosala kuna bakonzi ya afrika wana nyonso bazalaki na nsima na ye yo olingi olobaki bapesaki batoli te ntina oyo maponami lelo ebebi maponami ebebi soki mokonzi akobima nzambe nde ayebi mpo ete bato mingi bazwaki bakarte electeur bavote te bacentre oyo okendeki peut-être ozwaki ta ya kosala compilation te biso tosali yango na lali na kati mpo biso eza bato ya tembe lingomba politiki ya ndeko na nga gilwando ezalaki na bakandida baye oyo biso tolobaki iyo tondimi kokumba bango kino bakobima mpo ete lingomba politiki na biso mpe tozwa basiège na parlema totambolaki mpona kotala ndenge nini bazali kovote bakandida wana me pasi mpe mawa kongole aza mobomi ya congo ça il faut tozala clair to partager responsabilité très bien toke mobomi ya congo ndenge nini boni boni babomi congo bapesi yo mission ya kokende kosalisa bato vote na calendrier électoral ezalaki na r soki tozongisi bilili wana na nsima epai ya ndeko kadima
le 20 décembre, bah, à l'oba qui y a une heure où il y a l'élection au Banda, na une heure où il y a l'élection. C'est 11h du temps. Aïe, bah, qui nombre des électeurs où il y a Sarola qui n'y a pas voté. Si quoi, tant que binou bo komi koya, na bilo koya ma machine a voté, na pourquoi? Mokolo mo bimba wele ki ti ba mama wa tiki misala po lobi e zala ki. Non, R.O. Sengela ki vote si la, le R binou bo zela ko yo ba vote. O moni ti na ba dega materiel. Tout à l'heure là, qui s'en sou. Un centre. Matériel, bande bimakie ga siko population pandia ngo. Nous sommes dans un centre précisément. Machine à voter et bande kindaki et ga siko. Qui sait sous l'embi ba injustice oyo. Qui sait sous to l'embi. Qui sait sous to l'embi. Et salim yangwana. Donc mutoyi akatina musala alobiti na kolia te, peut-être na koiko kende ko likamo eloko na sima na kende ko voter. Ayi écoute, la fumolité était bosée, bakoya, 16h, tout, et coque. Machine est comme. Machine est comme, boy, et comme le sous le camoya code. Code ni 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 et tout ni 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 na lobakelo ko na bisu moni mapona mi ni poki na bisu 2006 2011 2018 o eza mapona mi ya minei banda mapona mi banda to moni yango eza makambo oyo esalemi na mapona mi oyo kongole na ngamona yango te machine pe babuka te ba panza yango te to mona kandi na tango ile kaki tango mususu eziki moto isandi sale makana très bien la centrale a signé au boy isaya ki pe isandi très bien dans la province kuna pe tango mususu eziki wana ezali babenga ngo accident très bien mais congolais kozua nguya ya kopanza biloko ya vote nano asalate bale ya yambo la tenue nous a mis en confusion les motos nous ont mobilisé par les gens et maintenant c'est lui qui va engager qui a appelé les élections. Nous avons trouvé des voleurs tenus ici. Il n'y a pas des électriques. C'est fini. C'est fini. Pesoni. Et là, que pousser bon, et que vous avez raison. Malayayamo, Pesoni. Kanda. Ndenge bayaki wana. Et monsieur, le kit, le bel qui m'a camboya. Ou la candidat, m'imbalé. Moutouna moutouaza na bateau, y'a qui voté. Très bien. Baye na mouté ma moko, y'a qui voté. Siko yo, bazeli. Machine y était. Machine y est 18h, net y a qui 500 millions, oyo. Et y est 17h. Au lieu d'installer, ne fût-ce qu'une heure du temps, bazouata, 10%, et bah votant, bah l'ouki sous réseau, ôte, bah batterie n'a pas. Qui 500 y a qui 17h, et y a qui 16h. 16h. Tout ça 15h à 16h déjà, tout ok, mais déjà 16h. 16h moins. Tant que 16h moins, au lieu d'installer machine, et banda moussala, bo l'ouki réseau, que non, machine et batterie n'a pas, ezali malam. Kura pe ya pasi. Kura ya pasi. Mais bisuto salaki. Bisuto sali ba mastol. Oyo ngani place ngana zalaki ko. Basali kura te. Basali li ba bateri na yango. Tito sili sa. Empe nini. Ko imprime. Ba PV. Bateri wane zalaki na nzete mi bale. Ezaka kawana. Misiko kome explike. Na ba. Ba centre misusu normal na centre misusu ba matériel est complet eza contenu ya nini est-ce que déploiement est celle malamu vraiment to ndenge nini to lo ba polele eza tricage tricage na ndenge nini papa na zongi sa osima mbala ya muto mona mutaza na 1000 témoins pozo 1000 makarobo pesi 100 makarobo mbala ya yambo
Ozana 1000 témoins, il faut 1000 macaro. O déployer ba témoins on a ba bureau de vote, ba pèse 100 macaro. 100 macaro se diviser en fois 1000, on peut pèse ça 100 témoins 10 macaro. Si on peut 100 témoins 10 macaro. Au niveau de la question, les témoins sont en train de voter au bureau de vote. Ils sont en train de voter. Ils sont en train de voter. Tant que vous avez voté, vous avez voté. Vous suivi. Parce que vous avez voté. Vous avez voté. Vous avez voté. Vous avez voté. Donc, il y a des cas qui sont assez compliqués. Et ça, il y a des cas qui sont c'est-à-dire, ce qui est le Congolais a commis na kanda, a sali mon boulot, a bouki ba machine. Et ça, les camoufles sont en déco katoumite, n'en déco Félix et Antoine Tisséré Tilomote. Et commis na responsabilité en déco kadima. Si quoi, tout, publication nano et salémité, tricage et bandit boyé. Tricage en monnaie, les hommes de mais non, papa, et t'as la pône à la témoin. Non, ma camoufle est témoin, oui. Tous à l'oko la, papa Charles. Oui. Tous à qui senso. Eh. Non, beaucoup de candidats, hein, au Sénat qui va voter, ceux qui plus ou moins, ceux qui 5000, les terres basales qui ont la qui sont sur la bureau, dans la centre, va voter. Donc 5000 voix mobima, et qui n'ont pas perçu. Tozui, na, ma pendi, na Lubumbashi. Kisanga. Mais on impose Bantu à voter numéro 3. Bantu va nous révolter. Joy Mimbo Mlaskabe, on a imba balance au fait de la campagne. Non, il ne faut pas imposer les gens des histoires qu'il ne faut pas. Yoibi. Tu vois, par exemple, Mbashi. Pepe Mapenzi, derrière maternité Kisanga. Vous les observateurs, les membres votés, venez ici. Nous, jusque-là, on n'a pas encore voté. On nous a imposé, on nous impose. Ici, on impose seulement le candidat numéro 3, mais les gens ont refusé. Joy Munashkebe, on a imba apa. On a affiché, on a dit, si, on va voter, ou le bien, on a tapouta, on va voter. Ça est là. On est là, il y a les images. On n'a pas encore commencé. Centre Mapenzi. Tout le monde sont dehors. Il y a quelqu'un qu'on vient de tabasser, on ne souhaite pas ça, mais heureusement la police a sécurisé. La chambre récupérée, c'est là où il y a les bureaux là. Si vous voyez, la porte est fermée. C'est là où on a encadré les messieurs. C'est lui qui voulait imposer les gens. C'est dans un bureau. C'est ce qui est là. Ce qui est là, 50 000 candidats. Oui. Baba voter ba machine le roi des autres voix n'est que perdre tokei na luputa na kasai soki kuna pe 50 to 10000 to 20000 candidat sengre ba voter le roi ba machine des autres des semaines ekei na ngo perdre. Wana ce qu'on récupération na moi ezalandenge récupération ezali
Est-ce qu'il y a un délai, il y a un mandat ou il y a un calendrier électoral? Et puis, c'est qu'il y a un délai pour ça, l'élection de tout. Et puis, c'est qu'il y a un délai. Mais peut-être dans la loi électorale, il y a un peu quoi arranger. Quoi arranger? Ce qui m'a dit, c'est qu'il y a un délai. Pour éviter ce qui est dans la loi électorale, les amis, je pense. Arrangement, il faut la transparence. Bisonde, bateau, tout votaka. Il faut tout informer que vie y a boué, modification et salemi. Tout y bazo batte, papa. Tout y bazo batte, ndeko kadi, mais il faut y baka ke ko banda na poline malou malou, ti na korona inanga, congolais moutu et salini. Mais c'est ça, moutu si effondre. Déjà, fondant ma case, parce que le kouta na bango na méthode de nyoso. Bah, on a une chance à ça, et si bah, les cas, c'est-à-dire, il y a des commissaires à toi, non? Alors, publié comme élu président de la République le 31 décembre. Afrique du Sud, Basali vote sans problème, malgré tout retard. Bruxelles, la Belgique, malgré tout retard, c'était prévu, bandatong, babandi, 11h, 12h, et 10h, 11h. Canada, États-Unis, Paris aussi, bango kuna eleki na normal, mais ekoma ana Congo, il y a des catastrophes, il y a des destructions, il y a des matériels. Bato bakoufi. Siko, bako élire président de la République avec combien de pourcents? Avec combien de pourcentages au bako élire président de la République? Actualité moussou sauté aussi sur le terrain. Nga la vérité nga loba les savoirs Congo Kimbangu ezana tina monko alokuta te. Toza ba fanatiki te, toza pe contre moutou te. Toa kolobane vérité ya le kambo. Malgré tout été, balobi ba mekiko kebisa na ba presse. Il y a quoi ça là, sondage pour nanini et le kouana bouquet misa pour nanini voilà principe yoki sondage de ça là t mais bah tu as réseaux sociaux baza quoi ça là balobi et ba témoin ya ba député ba kokota t nakati ya bureau de vote juste kaka ba témoin ya présidence boye bisanga na ngaba na santo na zalaki wana na ba centre nyo so twana tikalo mo na témoin ya présidente kasi témoin ya candidat président azate da azate témoin na ye azate na ngaba na mona kité parce que tant ba ko senga nani témoin twana bezoka ba témoin kaka ya ba président mais à côté le reste ba témoin na o ya ba député. Batika lai na bango libanda ba biboko voter te ba voter kutu na force ba biteto voter na biso ata lokola ba lecteur onyo surtout et non comme les témoins ba koti ba voter comment expliquer un témoin ba bisa ya kota na kati ya bureau te processus sangwe ko sel mamalamo natali di kambo mususu ele kaki o na bosanaki na makambo ya ba makaro mangomba politique mususu. Ce que vous avez 5 000 témoins, le col aux alliés dans Gambo, il y a côté Wanakuna, nous sommes imprimés en haut, nous sommes signés à 5 000 témoins, et Makaro. Mais ceux qui ont été mis en sous la politique, ils ont été 100. Donc, les colos sont 100 et qu'on m'attaque. Mais nous sommes en politique, et bon, il y a un côté. Na limboli pour Mbala, au moins, Tawa, tous les Congolais. Très bien. Mboka na biso be Congo ato mati olunga na ke États-Unis na beti loteri na ke iso ki mbula kama bilanga sambo Congo aéroport avion si lo kerosene ne kuna okita Congolais abotami na Congo de 100% Congolais atikali Congolais ato o bazan États-Unis moni ndenge lo électoral le pesi bango ningisa ya ko voter ko postuler mozana oza à l'étranger pour bayibi ko zali makila ya Congo. Ndenge ndeko na ngai Nolitambo mwana poto mpanjisa ngolokola yo me azalai kandida Nzambe asunga abima soki makambo ya mabe ezo kosalema na bisika biso toko denose yango ezate pona balobakino
bato wana balingaka biso te. Non, makambo elekaki na régime passé, il faut échanger. Régime passé, eza régime oyo te. Il faut échanger. Lingomba politiki oyo ya ba tata mokonzi ya mboka. Ba témoin ba voter na suka. Pourquoi? Dans tous les centres, donc tozo ebate, il y a quoi au juste avec la CENI? Quelle organisation oyo ne koka dima organiser élection? Et puis la majorité y a ba centre misusu, surtout dans le Bara beaucoup plus na Ngaba. Na ba différents centres lokola oyo na Mbuku, na Papa Kapi, ozui na côté ya Ngunga, na Shaba, ozui na côté ya nini oyo, côté ya Gungu kuna na C. 5e nini ozui na Saint-Adrien. Donc ba liste ya ba lettre exacte. Exacte. Et puis ezala batu mosusu auti lemba azwa ki na centre wana te ayene ko voter ba autorisé a voter ezala mutu mosusu na talibwe azwa ka carte électorale te azali mineur mais ayo sanini ayi ko voter. Donc désordre moko na ebité nzamba sunga kaka. Ndeko Charles, okoki koloba nini? Kosenga kona komona na misu na ngai, na koyebisa ndeko kadima ete asala eloko oyo ngoi mulu na salaki. Ya nini? 2011, bato batrishaka ba eleksio bazalaki invalide. Ba invalidaki bango, na kotanga kombo te. Ndeko vye na biso Oscar Kizamina, azalaki invalide. Na ndeko Charles Mutambutu. 2011, bazalaki ba eli. Et bien, qui valide la sénité par rapport à procédure tricherie. Les lois oyo tricherie oyo ya élection na ye ezo mona na misu parce que ngai moko ba yibi ngai ba voix les lois na kende ki ko batte ba voix candidat na biso to sali dépouillement to sali comptage de habilité de vote normal après tout ça, il y a un classement ici, il y a un présidentiel. Fatih Beto, na centre, il y a 135 voix. Sur 11, il y a Moïse Katumbi. 31, il y a Martin Fayoulou. 1, il y a Pasteur Ngalassi. 1 voix, il y a Adolphe Mouzito. Et car il y a 135, il y a 11. Ne oyo na ba na centre nga za 135 voix za ki ya Fati. Mais bongo 11 voix. Martin combien? 31. Moïse Katumbi 11, ça dit Martin Fayoulou le gars qui Moïse Katumbi na 20 voix. Alors tango to sili si musala depuis mai sili, il faut qu'on signe ba PV. Ba imprimi ba PV ti sili ba kangi machine. Bandit qu'on signe au lieu de signer PV non n'a poste non prénom les athées après aux une numéro national n'a numéro à carte électorale au rempli il y a mon assez il y a comme on a eu pour signer tous les PV et à la qui bon mais n'a comptage Manuel Benga à Moni qui candidat à Bissot candidat n'a mis au adhérent qui ne va voir autant on a mon qui n'a mis au pot au banaco classé n'a une abango. Tant que vous affichez le PV Libanda pour que vous ayez le temps, vous avez l'examen d'état. Vous avez le temps de faire le Libanda, le candidat a eu combien de voix. Vous avez retrouvé tous les voix exactes. Quand les voix n'ont pas demandé, vous avez le temps de faire le PV ou affiché Libanda. Vous avez le PV ou ni signature, ou la signé qui, ni numéro. National nanga ezati oh mais rapport le mona osa na ko pesa nini très bien na zongi ti na biro seni et pa bande ko chance na kuti bango na ABC superviseur we bano superviseur bango na bi papa ngai na sala ka violaste na malembe de na considérer bino
bokotaki awa 0h mubandi musala ya vote 7h ouverture ya vote 18h fermeture mais alors on y a passé ba fiche de comptage ya nini ba biloko nyoso tant ba limba banda après vous avoir pour voter ba yo se retrouver ba fiche ya comptage ya ba candidat ya mwamba ni e na funa pour ngana ya na funa de 18h jusqu'à 0h ni ba fiche ya comptage e komona o ngolo ba zani tricherie de est-ce que na bisu to zalaki kala sur place na ba ja seniwana na kati ya centre ba mataki ya vio be ba pumbaki ba kende kozo afiche ya comptage na centrale na bango nyoso wana pona koluka ko faire fatiguer ba témoin bala la pongi ba sala makamu na bango est-ce que vraiment élection oyo ndenge le keli toza ko espérer nini to peuple congolais a ko espérer nini te vraiment que elekani mala moto e bongi te bakoka ko bandela élection na ndengo moneli makamonio surtout et puis ba destruction ya ba machine aussi ya ba matériel ya seni na sepeli na moto na wana soki ngai na ba congolais tozalaki liloba moko tulingaki toyebisa taza mokonzi ya mboka ete omoni élection yo ezala annulé po ata okozwa bokonzi na majorité parlementaire mais ekozala likambo ya soni et puis nungu ekozala toboyi biso tosi tomesani komona Joseph Kabila lokola un ancien président ça dit hémorragie ya ba ancien président ya Congo kokufa tosopaki yango tozana tina na yango lisusu te. Alors, pour ma kambo ou le kina Gabon, et ça le mana Kongote, il faut kaka élection ouyo, na ndenge ya malamu, nga itala, na votaki, Fatih Beton numéro 20. Na ndenge ya malamu, élection, il nga ki za la nini. Tobongisa, abenga ba Kongomani, tobongisa, batu alibanda te. Très bien. Abinga bakongole to bongisa abinga Marte Fayulu abinga bango nyoso asangisa bango bazali bayimboka omoni tina peuple akomi kosilika makasi a comprendre ke bandeko wana bawela ka intérêt privé na bango soki bazali bakongomani ya solo ezala Adolphe Mozito ezala Marte Fayulu ezala Moïse Katumbi ezala bango nyoso balingaki bafanda to sala nini izubie ke mindele ba koki kopesa bango tant bayokana te po soki bayokani ekotombola mboka ozomona très bien de soki bayokani ekotombola mboka mais na sima mapona mioyo ekoki kointerpele bango ete ya bango mpona kolakisa ye ke makambo lokola esimbi te noki tokende na ndenge ya mabe kolanda maloba ya ndeko nani John Numbi wazotinda ezali mabe ye alingi fe ota ya Moïse Katumbi oyo azoko kolinga akoma bokonzi azolula Congo akoma adirige Congo azotinda maloba ya mabe oya ekoya kokoma lokola bagbo na Côte d'Ivoire donc elakisi ete biso basengi biso pouvoir topesi bango na nsima ya kopesa biso bangulu na basoso na bango nde oyo bakoya koboma yango moni bayimboka bakomi misonga soki osakani to bebisa babebisi machine mpona kolakisa ke baelecteur nyonso balingaka kovote badepute baconseiller municipaux nyonso na bapresident de république kuna baza lisusu te babebisi bamachine ya vote mais ndenge information eza kocirkule ete soki ochoisi numéro 20 akobima 3 estceque wana mpe ali ya solo parce ke ngai na vote na moni nikambo ya bongo te parce que c'est lui a programmé ki système na ye nyonso tout normal bongo ezali bongo te na yebisa yo yo vote te est-ce que moni eloka bongo ezali mele ya kweli makambo wana nani mulonga nyonga mulonga ni wangai na machine akendeki na ba numero ya bakandida ya ye a part Fatih Beton numero 52
et tombaki elongi ya moto mususu numéro 83 oh ya nini numéro 90 ya député provincial ya biso et tombaki elongi mususu numéro 83 et tombé elongi ya mwana mwasi mais wana ba candidat ya ngaba ti na tongo na présidence est tombaki na ngo juste alors la présidence est tombaki juste mais keba batu ba pesinga rapport wana mingi omoni moto ya mbongo aza moninga na te ba machine wana soki na tali bi ata ordinateur oyo sa ila kamusali yake ngona valeur eza imprimante isifika ka oye bandingi nini basala ka babiloko na bango wana okoki kozwa yango 50 tia ngona na yango ozo pirate yango ka system ya sika ozo bana ya kisenso batumbi machine izo komplike makambo oyo ezali makambo ya batterie eza bakendeki kosala ko pirate makambo na bango pour moi ça a besoin formalité avec notre voter nzoka basi ba beti ba copier na bango c'est à dire na ndenge ya bien l'état justice congolais ezan a droit ya ko kanga ko sambisa ba aja ya senyu na nyoso o batambola ki na bisika o imaki ba resultat ya mabe na Lubumbashi bibi yango ezo mona na mapenzi centre mapenzi wana comment chef de centre ko voter za za libre za choya mutu ndinga lingi okoyi ko imposer ete mais ata ko loba yango senga mutu service soki akondima yo komi ko imposer awe za lingai bo voter numero 3 nde ko katumbi ache misolo ebele awa na Kinshasa tikana ibisa yo na zuba resultat mususu ya captage ya yini oyo Charles za lingetre te na za lingetre te papa Nazali yeah. Netre ngana kanisa ki centre ngana votaki ndiye ngo facha beti katumbi me na zwiba centre mususu ekar ya milai te na Kinshasa za na problème te metoke na ba province na ba province kuna ke na ba province olingwe bisangai ke bisika ba fifi mashuka baza kuna ba soda ya tulo moya makasi mbongo ya ndeko katumbi ko sala e udala efe oyo pona kufuta kanyaka soko moni mboko yo sikoyo na bisayelo ko ya solo soki olingo kuma mokonzi ya mboko oyo ifo olingama na peple soki peple elingi yo te eke oforse na makasi okozwa mbandu na yo totala nanu image moko wana oyo Moïse Katumbi ntango aye kovote bomona ndenge nini ezalaki merci na ba image wana soki olandi yango bien okomona ete population aussi bazali na sima ya mwana mboka Moïse Katumbi mais na cadre wana kozala sima na ye ngai elogo moko elamosi ngai na interview ya bandeko na biso ya TV5 batuni motuna par rapport ya nationalité tosenga bino bolanda vraiment Moïse Katumbi ye moko ndenga lobi bosolo bosolo na ye bosolo oya ye merci c'est celle de votre nationalité de vos origines qu'est-ce que vous avez à répondre à tout cela mais vous savez d'abord c'est un débat de caniveau je suis né ici ma mère est une princesse yeke et je ne vais pas renier mon père c'est un blanc c'est un juif je ne peux pas renier mon père à cause de la politique.
Moi, la mboka, Ndeko Katumbi, tozongi de yana plateau, ya koloba ete, alobi, akwe ko boya te, ko wangana te, tata oya botie ki ali jif. Akwe ko wangana ango te pon na ba sentiment, ete ke ye a participe na eleksyon. Alin koloba nini. C'est-à-dire, bah, tu vas confirmer sur la nationalité. Alors, qui a validé? Mais, bandimi, t'es un déco. Y'a a eu ça que t'as voulu qu'il y ait un gouma à quoi il y a été. N'as-tu pas le souci? N'as-tu pas le souci? Makasi, aïe, à côté, y'a un déco, n'a pas qu'on a le bin déco. Ma toi, mangaï, il n'a pas maïa moula te. Pesanga, y'a bêta, et si ka mouke, n'a pas sa ma toi. Oyo, quel y'a ma toi, ma toi. Il y a un Congo. Si vous avez yo, soki qui ont koti na salon, yo, c'est que vous avez malibanda. Vous avez koti sana ndaku ya mutu bongo. Akoti si ntoi moko, oyo mususe ko pola, akoti si, oyo mukongo na ngai, ezo pola, akoti si, loboko ekoti, nzoto mubimbe koti ya yo moko. Yoko fanda wani. Yoko kulu ndako komi njembele. Yoko yoko pola na mbula libanda. Tango yo ni mwe ya kozo nga bi, ah, me abi papa ngana tuna ki yo kotuna. Na loba kiteke, na kota na makasi. Siko yo nga imbula esilite yo koti singai. Na sara nini. Moizi Katumbi, ba Kongole, tombo ite. Seki tozui l'histoire awo ya ba prida ya Kongo, tolo ba Afrika General, Mobutu, ba batizaka ya Centre Afrika. Asala 32 ans na Kongo. Kabila, le père, Kakande bandimaka yi gaza Kongole. Me makambo maye, bayi Mobutu ya kala. Bandimaka yangote, ti ya kufaki. Joseph Kabila, to batize ye aza Rwande, Tanzanie, Buru, makambo yibile. Moto moko nationalité soki. Soki 50, mama sifa mama na yete. Me atika akolo bateke, makambo bo okolo beza soli. Ah! Marte Fayulu, oyo biso nyoso toyebi kaza mu Kongo ya bandundu oyo bandiko ne ba bimaka awa mama moko to akende ko voter Fayulu lelo na centre nga na zalaki komo na epe Fayulu avotaki ni 21 lelo aza Kameruneti aza Kamerune Kongole kote wana eza lingomba na biso me kasi ya Moïse Katumbi yemo kwa ndimi likambo ya liboso eh lingomba na biso ile pesi mtu babimisa makambo wana ndeko jansi soki na tangili yo ba defi oyo ba defo oyo lingomba wana tango za yakini opposition esali lelo makambo mabe eko sale mana mboko oyo bo soki ezalaki ke ile pesi azana bokonzite seke bibembe ngake kufa ebele po bakonzi ya kosala marche na Kongo koleka lingomba wana bazate ndakisa na tango ya Corneille Nanga Malumalu Ngoi Mulunda ba carte électeur elongwa bilongi elongwa bilongi na ba combo élection ngeza la tête et ngeza la mokolo nyoso balabala kubima IDPS na suka ba transcours ziki lelo bazui bokonzi kadima mota meka koloba ite koloba ite koloba ite koko solate. Mais ndeko kaza di, est-ce que ezali élection ou ezali tribalisé tout ezali élection mon corps et monarchique. Na ebisa ki oke na koloba polele. Ndeko Félix ezali ndeko wabisu banso. Mais, na bandundu lobi na 16h bandundu ville, ozwa ki milili ya wabi, pa imususu, batinde ki bandundu te. Tomona ki? Ba vota ki te. Batuni bangoni ni ma machine ya koti santrete. Ezali wapi. Kuna olimolo baka zani na ba elektere te bako vote. Bazali. Ba depite ba yeye ya bandundu. Bazali. Me ba machine. Ekomite. Ekomakite. Tolo baka ka lokuta po. Lokuta awa yalite. Kolinga pete kwa intimide voilà. Batu komenanse batu non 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 tolingi yango te mboka oyo ezali ya tribal mon côté na yibisa ki ezali be ya biso tu ba patriote voilà. Ba nationaliste OK na lobela ki loba na lobela ki bango boye mbala oyo lokola mwana mboka tsekeda zibu konzi ngai na kanisa ki ke
Congo et que les Canadiens Afrique décident la civilisation. Na makamu nyoso po biloko nyoso mindele bawila kana mukili ezalindi awa yango bachaka nungu nungu bande ko mozito bayo kana tena bande ko fayulu bakabona babemba po noki kutumba maya Kongo ezala soki Kongo Kongo etombwa mi bango bazangi par bakomi ba malere yango moni nakala papa jangenda a explikaka bato kombo ya poto bobinga kawana putu na kikongo za pauvre ozomona donc baza ba pauvre mais baye ko profiter na richesse pona ko kosa biso bazo sala exploitation de l'homme par l'homme ndenge pende ko kadima a komi ko sala exploitation de l'homme par l'homme apesi biso ba carte électeur ya mabe kala ba carte wana na centre bato bango baboyi lelo nini sala ki bayi babiso ba voix. Donc, il y a 5 témoins dans le centre. Est-ce que vraiment la CENI a sali penza mosala na ye malamu to a sali yango malamu te? Et alors, le 31 décembre, toi causé la nini publication ya candidat aux populations à Pony, oyope ezali triqué na programme ya machi, oyope ezali imposé na ba chef du centre. Na ba chef de centre to to causer la vraiment nini o ya malamu ne ko jansi di kamula ko lo ba pa ya ba congolais ezali ka te trop c'est trop to mesani ningi na mabe kasi le to komi ko sanza mabe ne ko kadima aye ba makambo oyo azo sala donc pona ko yebisa yeke le du date ya publication ezo le 30e le 31 décembre oya ko publier l'élection wana atala ba dispositif nini l'élection ngo e salemi condition nini ba électeur ba voter est-ce que nombre de centres o ezali na toute la république nombre de sièges ezala ki voter à part bandeko ya est na bandeko ya Maindombe. Oyo yebana ki ke no trois territoires mobimba ba ko voter te wana to yeba ki yango mais ba siège oyo tikali misolo mia l'état et si e bimi po e sala mosala oyo e sengai ko salema mais ce qui est arrivé ki a publié yango na ndenge oyo salemi biso to ko mérite makambo yango ndenge oyo ko sala mais to ko linga buzoba na simate. Tala, guerre froide, soulèvement populaire, banda Congo ezala nanu salemate. Bango nyoso, bakte politique, bato ya seni, ba nanu esalemate. Siko faso baso mi mabiso deja, ezo promettre biloko wana po Congolais azalaki na régime ya dictature, ozalaki na droit ko analyser politique ite na kati ya pays na yo, bako kanga yo. Démocratie ye. Et souffrir bango mais et pas si bango siko expérience politique mutunyo so comme vous avez politologue na ndako nayi siko yo tous les politologues talaka ba congolais so comme ba tamayel na diplôme et licence ya politologue donc muta okosa moninga lisusu azalite soki ndeko kadima asali publication le 31 décembre na ndenge ya malamu te yemoko akoyeba. Ce qui m'a bien aidé, nanya kokima, moninga inanga akiko sala rébellion, atiki famia wa, ayebi est-ce que famia atiki awa badana sécurité ou bien insécurité, parce que petit frère naye aza gouverneur. Donc, bref, pona koyebi sabayimbo kaite, tokozonga simate, tokosa la violence te, mais li kambo ya ko défendre droit na biso. Ekoti kala obe bongo oyo akomona ke akela mibiko oyo ezali pona ko bafoué ko zongisa kongosima kongole oyo akondima yango te élection oyo mikolo mapona mizo ya mikolo mosusu akomona ke no l'état changé constitution miyevu ba nomé ba député ke ba ba vote ba sala élection po population kolinga susute. Mais ce qui est total bien quel climat oyo
et bongete ko kozala pour apaiser un peu la situation électorale oyo et outiko lekana ya 2000 ya le 20 décembre. OK. Makambo wana ekosalema pa ya ndeko Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo. Eza conseil. Eza interpellation na zoyi bisai. Abinga batu nyoso wana o baza ba diverser politique na ye. Bafanda. Basolola. Nini esimbite, nini esengi bino bosala. Makanisi ya bino eza nini. Eloko wana ni salagi ke mwana ya Veneva, lokola Joseph Kabila, asala 18 ans, alongwa na manda, sa masasi, sa makiletanga, azala libre ya kufanda na Kongo. Masolo. Ozo mwana? Ta bien. Batu nyoso bazo koriente yi na ba makambo ya mabe salabu ilo. Kuna wazali chef de l'Etat. Eza. Bitumba ya nzo kuna ngubu. Matiti nde salaka nini. Yo kakapasi. Matiti yango wazali biso peplete. Tango tuliko sufri na wadako na biso. Tango kinsa sezo kuma bosoto. Tango masase kolela. Tango exode rirare. Kukufa. Tango exode rirare. Ezo zara na kinsa bana na bango busi na poto. Mwana tanga maternelle, mais tanga kana kinsasa te bekole ya kinsasa za salite. Do, bino bano bo tanga kana gratuite, bino boza bana ya batute. Boza na droit koke de klasi yoke gratuite, l'enseignement oye ou la linzala, omelili panama ya lobo, tala konsekansi ya bitumba banzo kone zalaka. Marte Fayulu loko mwana mwana niya wate, Adolphe Mozito loko mwana mwana niya wate. Baso lola. Biso to impose bango, loko la président wana ya centre ya Katanga a imposé ki ba ya ko voter Katumbi numéro 3 peuple boy ba ya ki na torote ba ya ko voter candidat na bango biso pe to imposé bango ba kuta na ba solola pona ko luka ko stabiliser sécurité ya peuple ba si ba joie déjà bango nyoso pauvre azate. Très bien. Merci, merci Ndeko Kazadi, to comme na souka message mot de la fin na yo et wo kozala nini na ba congolais ban surtout na ba oyo na ba kanda nyo surtout bazala ki na yango ya ko détruire pillage zone sa ramboka sima pour baby sa eloko oyo ezan à disposition ya biso ya devoir na biso ya ko voter et zone sa aussi makambo sima yango pe to moni ba retomber na ngo plusieurs lecteurs oyo ba voter kité tuwebite bavuwa na bango soki ekuza la kote ndenge nini. Soki pe seni akosala nini. Kele son de disposition oyo ye azui deja pona ko bongisa na situasyon na. Nelo ba pesa ki mezi de grâce ya le 21 pou ete batunyon sotu ba kuka ko vote. Ba o ba vote kite. Me ya certain biro deja ba bloka ki. Na tongo awa tomona ki ba mama msusu ba ko kende pona ko vote boe. Ba wabi ba biro eza deja ferme mwae ezate. Donc, To éviter, qu'est-ce qu'il faut faire, vraiment, balamboka, bay obozali wana ne yarchi yamboka, boyoki la ba kongole mawa. Le peuple, bangonde batu bako soufri. Pardon, boyoki la bango mawa. Pardon. Ndenge bango pe, bako linga bino mingi, bino pe sengete bo ka olinga bango. Tout la kabe interete, moi, bisonde, photos à la bisonde, bongo ba wana misusu, baza la te. Ba bénéficier te loko na biso ne ba tuto zui non et loko na fwe tika la ezala te il faut ebake soki kasa ezala ki angonde mutu esali Congo soki équateur ezala ki angonde mutu esali Congo bandundu Congo centre nyoso tu biso tu mama na biso ezali Congo to bi mali banda te mais comment soki lelo yo kasa soki azui bwe abite biso nde soki katanga azui bwe biso nde te. Non, biso c'est biso congolais, biso tout c'est Congo. Mais eloko ane kokwa kolongwa. To lingana biso nyonso tout ce total ani pe bien. To ana misu mi bare, to ali na zolo monoko, ainsi de suite nyonso tout ndenge moko. Alors Ndeko Kazadi, oyo koloba ne nini na situation mot de la fin oko ebisa population ezali nini. Ndeko Jean-Cyt kana tala peuple pona ko ebisa bango ete biso tozali ba congolais tokotika la ba congolais tozala liso likolo liso pona kosala angele
moto moko te aya okabola biso na kati ya Congo. Bande ko oyo ba i politique na ba konzi bazali ko kamba ba mboka na bistina na biteni nyoso. Ceux qui bazali ko sosola te biso tuzala lokola bango te to sosolisa bango. Ceux qui batien mo konzi na mboka apport ya population ezalaka important. Ko bondela na bato basambelaka ba oyo mususu ko pesa maboko na conseil na makambo ebele bele contribution ona e permettaka ba konzi ya mboka ba kende liboso bazwa mayele ya kotombola mboka. Critique na ndenge ya malamu ezali ko esala interpellation ya mutu na likambo asali mabe, mais ko bebisa biloko ezongisaka mboka nsima. Misolo nde ekei ezali uti awa na kesi ya leta ezala to defe paya bapaya tokozwa yango ofele te. Alors tango maponi ezalaka mokolo moko vi ba makambo ya mabe esalemaki ekomiki bapanza biloko ondimi ekende kokadima aza mpe ange ute mpona kolandaka baelektere wana na identifie bango te. Suka identification na bango ezali kaka babilité de vote na ba PV ya rapport oyo tosalelaka bango. Totika kosala mobulu toyeba kaka ke mikolo eza koya tozali kobunda na loi moko, loi ya peuple ekota na kati ya mibeko ya mboka na biso. Ezalaka deja loi ya peuple ezalaka deja, mais ezalaka na pratique te na modele bango bakunda yango. Sadi babuzo banyoso po esila tozala na makasi ya kopesa yo manda tobotola pe yo manda soki osali eloko te. Toke na procédé judiciaire toyokani tosali pétition na to na porte nyoso ya ndako oyo votaki yo totamboli tala ndeko jansi makambo totindaki akokite alalaka pongi na parlement ye azali mokonzi ya mboka ayi kokenda kobebisi kendakenda makambo nyonso kokosa kokosa. Alors biso lelo toyi na ministère intérieur toyi kotika ba kobotola mokonzi na biso tala basignature na biso yango. Donc, on va vous faire signature, vous voyez, qui va. Donc, 5000 signatures. 5000 signatures, donc. Dans le quartier, pour le député provincial, autant de signatures. Et c'est la loi où on a tous les gens. Il y a préparé conférence, une émission, débat, où tu as une tribune populaire. Très bien. Débat contradictoire entre les élus du peuple et le peuple où il y a un mandat. Très bien. Voilà, merci beaucoup Ndeko Kazadi, wabino Ndeko Makesa wazala ki wana la présentation. Mon amboka Jonathan Kulungwa et Jean-Vini Makesa na sima kamera Chimbo Chuke. Soyez bienvenue na ville de Kinshasa. Mwana zongi a déplacé ki a zongi. Aye poete ya ko baraka mosala yango tuna na montage. Merci na yo beaucoup plus na ba congolais. To calmer mité manabiso to biete ba colère température ezali élevé mais kasi solution bazoka yango na kanda te solution bazoka yango be ekokadima za congolais biso nyo soto to ali ba congolais bato ne ba ko apporter baza ko pesa image ke bali ba congolais te wana nde bongie te to luka bango ba kende bazonga bisika na bango baki ndepe ko pesa makanisi malamu na bango na bepai na bango moto na moto na ndako na ye ndiko jasi kongo esali nini ondimi obeyo mokolo bi na yebi ke ezali bongo ezali bongo sikoyo esengelete moto na moto azonga epai na ye kasi pona ngai ndeko Makesa na sengi na lobi epai ya ba autorite ya mboka pe pa ya ba peuple ban surtout ba yo kangai boye procédure processus élection et que malamo te organisation et que esalimi malamo penza te à 100% même pas à 60% esalimi penza malamo te ko ba vérité ngai depuis maramo ya mapona mu yebanda na kendara ko observer mais ya mbongana ke ne ko voter na pesa aussi voilà nga na mwana ya mboka na kotanga kombote na kotanga kombote mais moto nzambe aponi moto nzambe avote yenda kobima yende moto esengelete population to landa po ete biso tout ozani na sima ya nzambe
nzambe lokola poniye seke bisonyo so tuto senini to poniye mengana koloba kombo ya kandido ngana ponite me na ndenge ya komona liboso mutu makasi yali mala mote mokonzi ba rapila kai mokonzi ba talisa kaye makanisi aussi ya koyoka kape population to sengi na bande ko ba organiser ki election o ba organiser election sokike bo sentir ke kwa ke zali pe bande ni ya ko bende yango bo senga bande ko ba ya bo kuta na bo sangana esili et après bo organiser na ndemo ya kimia nyo sotu o pamba te deployment et sai mina retard so deployment sai maki avant mais makambo nyo sotu linga ke zalate elinga ke zalate banani ba bloka ki ba machine pour être déployé ya noki te koto toki ba fraude ba fuite ainsi de suite vraiment c'est regrettable élection moko chaotique na mboka RDC na 21e siècle oyo o mboka ebandeli ya zéro mboka za kuluka ndeni ya ko rebâtir la situation les institutions mais mboka élection moko boye donc nanu mona na tena mokili nanu ezalate mekasi soki bo sentir que non ça ne va pas bo ben élection ata dans 5 mois dans 3 mois dans 6 mois ezape problème te peuple aza toujours passionné ya causer la moto to ya kopona moto oye alingi peuple aza kakawana soki bo lobi ata dans une année peuple akokende kaka kovote mais mamnyo surtout ezala vraiment na ndinga malamu organisation moko très kitoko ekoza malamu mingi tikete to komisa moko sa divinité papa kimbangu kyanga ni grand boussole mon pemi si mpepe bakanga kango te yo ko boy mon pepe alibe mon wey okoki makambo te chumola ni bulo neko la ngai organiser élection okoki makambo te chumola libulu poko kite okoki te hein okoki ko diriger population te okoki ko kamba ekolo te okoki nini okoki ko kamba lingomba te okoki te nzambe tala chumbola libulu oko akokende soko okoki makambo te na lobaka ozana ministère songolo ozali député ozali municipal ozali nga bourgmestre nga okoki makambo te chumbola libulu okende pamba te okoki makambo te oyena moto ya bomaka yango oyena makelele ye akitisaka yango soki la eso ete kaka na biso na bino na émission le savoir tokoyaka koloba be vérité mwana mboka merci na ye tout mwana mikoloza eko na tondi bino na Kimbangu ameunguruma sawa simba amesirika. Afrika namuka. Afrika ya leo ni kitu ingine. Afrika ya leo Niki vumbi na jasu. Dunia mzima munisikie kwa historia Afrika. Zaidi sisi watu weusi tuko wa malaika wa Mungu.
Simon Kimbangu. What are we gonna do? We Africans, to defy a J. Say yeah.